Ngai. Okomela masanga nini? Nalingaka masanga ya sukali. Yo, di. Di, oza na masanga nani? Ah, sans souci. Patron. Masanga ya sukali ezali? Ya, mpo na ye. Nazotuna soki masanga ya sukali ezali. Natuni yo te soki mpo na nani. Esilaki. Kasi numero orange ozalaki nango esili? Esili, namelaki na nsima. Yaka na molangi moko. Esilaki, patron. Yaka na molangi moko. Tete. Neve, likambo nayebisaki yo, moyibi akoti na ndako na 3 heures du matin. Bino bozalaki te? Ngai nazalaki na ndako. Sikoyo nakamati molangi oyo ya vide wana ya kokanga ye, na bula ye molangi wana. Ye moyibi wana? Ye moyibi abombami na nsima ya garde manger. Ntango nalekani, asimbi ngai na simisi, atuni ngai: "Papa, okei wapi?" Nakobanga wana, nayebisi ye nake kosomba masanga. Alobi: "Wapi mbongo?" Ngai nalobi nakodefa. Afukamisi ngai. Ye Tala pai nazalaki, nafukami kaka. Alobi nazwa nini? Ngai nalobi nyonso. Ye olobi okoki kodefa masanga na 3 heures du matin? Ata ekuti. Nabandaki kobanga. Tala misu ezalaki na moyibi wana. Akamati radio na televizio oyo osombelaki nga, alobi: "Fungola porte." Nafungoli. Yo moko ozofungola porte? Alobi nga nafungola. Ake na ye na radio yango. Abimi, alobi: "Loba vieux moyibi, kende malamu." Nga mpe nalobi: "Vieux moyibi, kende malamu." Mais yo mpe noko, vraiment, olingi koganga, ozoloba na lisusu "Vieux moyibi, kende malamu." Ye alobi. Ifale oganga bato baya. Nalingaki na ganga, kasi nalobi kaka: "Vieux moyibi, kende." Esili alors, tikango kaka. Malamu. Kasi souci eza kosala ngai. Te, mais awa na ndako, basi nyonso oza kokamata, oza kolongola bango na mboka kuna. Tobaleli yo mwasi, topesi ye mbongo ya libala, mwasi wana akoyawa. Bobalelinga mwasi? Tobaleli yo mwasi. Noko, yebisa kaka bango ke nga nasi nabalaki, batika na bango kaka. Biso na mboka tobaleli. Tobaleli yo mwasi, motutika lisusu. Te, nga naza déjà na mwasi mosusu. Bongo soki mwasi wana aye, akozala wapi? Mwasi tobaleli yo na mboka, ye wana abongi na yo. Ah, te noko, yo oyebisa kaka kuna na mboka ke nga nasi nabalaki, et puis batika na bango. Oh, chéri, boni? Oumeli yo mpe vraiment. Noko, omoni mwasi na nga wana ayebisi yo mpe ta noko oyo nayebisaka yo. Ye mwasi oyo aza kotungisa yo na ndako, yeyo oyo tobaleli yo na mboka, oza kobuya. Oyo mwasi oyo ekeko ya pamba, mpona manzanza oyo atutisi na nzoto, longola yango, okutana ye. Nakanisi maye.